Donc il est retourné en Amérique. On a dit que HK n'a pas de papier. Tonton Bel so omoni déjà une fois avandi pembe na 1000 visa, seka azongi. Seka azongi, 1000 visa aza leader ya États-Unis déjà. So 1000 visa, seka azongi déjà. Voilà. Donc ndeko, omoni tonton Belge. Ok, je suis dans les commentaires, merci. Mabe te, ndenge Aigle Fally Ipupa alobaka, zoba kotikala ndenge azoba, zoba kotikala éternel zoba. Alors okatelaka zoba ya la pompon. Kata zoba. Ya la paille. Kata zoba, bilobaloba. Babo bala songisongi, kata zoba wana. Donc Tokutana bino kala mingi te, kala mingi te tokutana bino mille visa Herman, donc tokutana kala mingi te. Sans vous mentir, tonton Belge, Prince Bakali, nakosa bino te, omoni voyage, je le fais exprès, c'était pas prévu. Tu sais que ça a touché beaucoup de personnes, même ata baprésident Lumbe, batutu, baartiste soki THK na ndenge ya mabe te, yo lobi wana. Donc mais mpo tembe esila nanu, kende na potongo ata ya 2 jours, kende nanu ozongo. Yango tosala, tokɔta Canada wana, tobeti yango kuna, après tobimi na biso toke. Donc Prince Bakali, pardon, belle sœur noza Jelove Jamie. Jamie, ah, belle sœur. Mère Jenny. Oh, maman Jenny. Merci beaucoup, maman. Notre maman. Oh là là. Mère aza États-Unis to Canada? Mère États-Unis to Canada? Maman. Mère a togolaise, aza en Allemagne. Mère Allemagne, hein? Notre maman. Jelove. Ah, Jamie Love. Il faut qu'on Jamie Love. Ah, mais Jamie Love, moi je crois pas parce qu'ils ont dit que Herman Cass ne peut pas retourner en Amérique. Vie, hein, na Je suis étonné au. Na vie, soki ozwi mwasi malamu, oza à l'aise. Ah. Lelo oyo omona bajeune ebele alingi ono naza polygame, o nga naza te. La polygamie mpona bachrétien eza kitoko te. Mabe. Ozoyoka, eza mabe. Mutu oyo aza sérieux, oyo aza responsable, ala na besoin basi kilikili te. Soki omona ata bamillionnaire, bamilliardaire, omona aza na bague na mosapi, aza na mwasi moko na ndako. Kotricher ya ndenge akobatama wana, tokontaka te. Oyo tozokonte eza mwasi na ndako. Bon, mais nabi Prince Bakali, so tala ata na bajoueur, so remarqué la majorité ya bajogo, so bangi bakoma professionnel, omonaka non, babalaka, parce que avoir une femme, ça stabilise. Tu as une femme, ça stabilise la vie. Ozala posé, même ata nde tobarete mwa bamobulu, mais tu verras que il y aura des choses que tu vas faire oyo ekolimite yo en fait. C'est important, important. La femme, c'est important. Voilà. C'est important. Merci beaucoup, Maman. Jomoni président Herman azongi te. Oui, nazokamwa nyala otinaka 1000 visa, simba ye 1000 visa. Simba ye parce que ils ont dit que HK peut pas retourner au Canada. Mais là, je vois HK au Canada. Prince Bakali. Jamie, je sais pas. On m'a même dit ça hier. Ça, c'est HK vraiment. Ndeko asali, pardon, tonton Belge, ndeko asali sorti que babotolinga donc. Chose que je ne pouvais même pas faire. Je le fais harmonie, j'aime pas. Nalinga na osala basorti te parce que j'arrive pas à trop parler na mambo barando. Nga nalinga tokende sikoyo na bapreuve. L'autre fois, je n'étais même pas obligé de montrer aux gens que j'avais ma carte de résidence. C'était sous la colère, sous la tension, je dis que je montre. Mais pour mon araga. Donc lui, effectivement, il a fait la fête parce que bah, refoulé nga. Je fais une sortie médiatique pour montrer la carte de résidence. Le frère qui va faire encore une sortie médiatique pour dire que je devais montrer les dates d'expiration de ma carte. Oh, non. Ata bino. C'est là, après avoir kolakisa biso carte ke carte na yo eza barefouler te, aye susu na deuxième volet ya préoccupation na ye ya koloba ke olakisa date d'expiration. Date d'expiration. C'est vrai. Non, non. Eloko yango zela carte wana eza carte, eza lokwa identité na nga. Je viens exposer mon identité sur les eza réseaux. Lokola te, eza identité. Identité na nga. Non, tu peux pas, là, tu peux pas le faire, non. Mais non, mais non. C'est pas normal, non? Siko lelo oyo yo ye yo na 2025 oyo osalaki live, balobaki barefouler yo. 2025 oyo ozongi, yango ozongaki. Ntango akoya, Prince, ntango akoya sikoyo aloba nini? Live eza rediffusion, akoti te, omoni te akende États-Unis, eza rediffusion. Eza rediffusion. Herman ah, de théâtre, hein. Oui, Herman Bazara artiste, gars. Aza artiste, toi. Eza live ya 2018. Ah, ba live oyo eza live moko me bamonte yango na ai ai basangisi mille visa, bakotisi bakali, batie nani oye mayele elekaka. Mama, oyebi, toza neti ba blessé de guerre, c'est-à-dire toza na baréputation moko boye. Mutu moko baluka asalir baréputation na biso kaka dans pamba boye. Dans les pamba boye, makambo tosali. Toza bongo te, mais akomisa biso yango. Non, yango wana moni funa benga Neneya, na babenga Neneya, tosala réunion ya famille. Omoni, biso toya baleki ya yaya, toza na likambo motuya oyo yaya asepelisi mitema na biso. Donc oyo eza live ya suka ya makambo oyo ya bakombo ya bato, tusa boye na boye. Tokomi siko focus na promotion ya biso, yaya na biso. Tokomi mingimingi kolobela kaka yaya na basujet mosusu na oyamba président Herman lokola artiste. Naye na bafilme na ngai. Baœuvre na yo, nayambi boss Mille Visa, tobeti masolo ya États-Unis. En tout cas, totikala bongo. Bongo nyonso bato bayokaki. Obeti masolo ya nini? Ya bahuile te, bahuile, basemoule. Ah, mais Ouais, Mille Visa asali mpe badon moko ekendaki biloko. Bahuile na Kini. Wana bakali oyo yambo babosola yango mpe. Ya conteneur. Okoti bahuile na Kisasa. Oui. Bahuile na basemoule na bapapier hygiénique. Bilo ekomi na Kinshasa. Biloko ekomaki déjà 4 conteneurs. Prince, pardon, excusez-moi. Ntango oyamba ye après, bon, bakoyamba wana ere après na baforage ne boyebisa biso nini. Eyaka te te, tebengela président Kasonga, natuna lisolo oyo, natuna question, s'il vous plaît. Te, mais ngai nalobi les commentaires, dans les commentaires, ngai nalobi lomo dans les commentaires. Comment possible nous on comprend pas vraiment, sérieusement, to comprenaka te comment possible Mike la Duchesse, Big Zaga, Herman, Tonton Belge, na ba live na biso, makambo na biso, on fait ba contenu na biso, totangaka kombo na ye te. Lakisanga live oyo Mike la Duchesse otanga kombo na ye to Big Zaga otanga kombo na ye, eza te. Mais comment possible ye numéro 1, ye king, ye mpe chef, ye mpe nani, mais balive na ye kaka bakombo na biso? Seke batonton Belge ba bastar, babig Zaga, ba Herman Kasongo, ba Mille Visa, babakali, bato nyonso. Parce que nayebi te, les commentaires oyo nalobi yo, vraiment, vraiment, landa live na ye, asala live atanga kombo ya Karine te. Sala live kotanga kombo ya Karine te, otanga kombo ya Herman te, c'est impossible, akoka ngo te. Il faut katanga kombo ya Karine, atanga kombo ya bakali, Toto Belge, Big Zaga, même bato bolandaka ye, boyebisa ye. Eloko tokosala eza nini ya Prince Bakali? Ça reste un frère même à distance, c'est un humain. Ndenge alukelaka biso mabe, ndenge asouhaitelaka biso mabe, nous de loin comme de près, il n'y a aucune personne aluka souhaitele mabe, bien qu'administration ba jaloux, bien qu'administration bato baviake. Moi je pense, je lui ai toujours dit ça même quand on était encore ensemble, c'est un frère qui est intelligent. Azonga na premier amour na ye. Premier amour na ye, c'était ses analyses bipai wapi bato badécouvraka yango. Kutu nayebaki te, il paraît qu'il faisait bien ses lives sur Facebook. Rien ne change. Envoûtement. Oui, c'est pas un problème, c'est un frère. Nga na na musika que frérot, tu as de l'intelligence, tu as de l'intelligence. Dieu peut encore, il y a la famille, peu importe le rang, on ne doit pas ignorer beaucoup de choses, c'est un frère. Moi, le conseil que je pourrais lui donner, c'est azongela ba live na kala. Tu as perdu le contrôle, ça arrive dans la vie, mais tu peux aussi retourner na premier amour na yo. Tu as tes fans jusqu'aujourd'hui, bato balingako kaka. Reviens un peu, oublie tout ça, oublie nous, ça va te faire du bien. Voilà. Alors, na nga natuna question moko. Avant natuna question wana, namoni tonton Belge alobi mpe eloko moko. Oui, omoni lelo oyo eza live asuka, nayambi yo mpo tosola mpona nkombo ya Era. Mais nga na osenga na Era mpe, omoni biso to après, quand je dis biso, olobi dake yo oza prêt, Mille Visa aza prêt, tonton Belge aza prêt, Karine Mokonzi aza prêt, Ferdi Koko aza prêt, Patrick Bekanga aza prêt. Donc ya kotika atanga bakombo na biso te. Duchesse kutu aza na ye prêt. En tout cas, biso nyonso wana déjà mokili eyebi, alobi ke toya bato mabe, problème te. Loboyi na biso. Neti nga naza chroniqueur, nana mambe ebela koloba promotion ya yaya ezali, mamba bamusicien ezali, na kosala na ngango trop bien. Même devant deux personnes, je vais parler, le message va passer. Merci. Alors nayoki obeti lisolo moko, omoni comme eza live asuka ya masolo yango. Moluba de luxe nde sikoyo aza moto ya polémique, alobi ke tocontinue kaka, soki aye toye wana nde. Moluba de luxe neti boye aza baproblème ntina bapage. Bapage. Vous voyez, mais le frère, quand je vous dis qu'il a l'art, il a l'art. Comment tu peux aller jusqu'à discuter avec le page? Oh, bah, tu vas éviter, mais discuter na bango. Bamonana te. Oh, bro. Alors, question na ngai eza boye, question na ngai eza boye. Nayoki obeti lisolo moko ya forage awa, nayoki boss Mille Visa alobi baaction il faut emonanaka. Boss Mille Visa atindi container, bahuile, babiloko ebele de aza entrepreneur, aza businessman, ozo comprendre? Alors ere ayebisa biso ke aza na entreprise, aza na forage na ye ekotisaka l'art na Congo. Bon, yo moto ovandi na ye, bokenda ye mpe Congo yango ensemble, est ce que okoki koconfirme biso so eza ya solo? Ah. C'est un mytho, c'est un mytho, c'est un mytho. Peut-être, ben, peut-être aza na baforage anda boya kokende kolakisa nga lokola nga aza moto ya mabe na ngai natiele poison kufa mposo ya mona ya forage na ye. Wana mpo tuna big zaka na président ya duchesse, mpo bango bakenda ne kinava. Donc ngai, c'est normal, il pouvait pas montrer parce que elle na nango mpo na ye donc ala tiele poison. Peut-être big zaka, big zaka koyeba tonton Belge, big zaka ayebi yango te. Tonton Belge, loba nanu mpe te yo. Bakali, en passant, toyebi lelo eza jour ya suka pour vous montrer qu'il a rien. Nga napesi défi, napesi défi. Zela ya testament, biso mpe tosala testament lelo. Tonton Belge, vous êtes 25, 2500 personnes. Akoya ofinga biso, toyebi ye parce que ata zela te akofinga era oya totya mbongo 1000. Soki nzambe ekoki, era ye na live te, yo pesa 1000 $. Soki aye te, nabimi TikTok, natiki TikTok, nabimi internet, nabimi internet, nalongwa internet. So ya oloba te, nalongwa internet. Atiki bakombo na biso, nalongwa internet, nalongwa internet ko, nalongwa internet. So alotaka bakombo na biso te, nalongwa internet. Siko bizarrement akoya na nini? Akoya kaka na du déjà entendu, du déjà vu. Likolo nango abakisi mafinga, il y aura pas de nouveau. Qu'est-ce que j'allais dire? Ongobeta lisolo ya forage. Ah, da forage ya lokuta. Takola toleka. Kimi ngai a forage ya lokuta nango te, nango te. Ouais, bon, la forage, ok. Et là, on on est 2500 personnes, vous êtes là, et tu dans les lives. Moi, je sais qu'après Madjab, na Vibi Fondation, il y a un soutien. Parce que c'est Madjab qui t'a ramené, qui t'a envoyé des billets brisques. Au moins, tout à tolo. Semaine prochaine, je serai dans l'avion. Quand on m'attend l'avion, frère, toi, tu as beaucoup d'argent. Il faut à qui? Au Ekin, au foot hôtel. Comme que va n'est pas Vibi Fondation. Bisiko, bisiko, balojaki biso te. Yo yaka Kin. Moi, je vais descendre à Kin. Sikoyo tomona, parce que omoni mabe ere ezani, ere akoka affronter bato boye te. Prince Bakali, je le connais tellement que ngai monaki lokwa sur le réseau comme ça, il va beaucoup parler, mais en privé il va pas le faire. Yaka Kin, aya ata Kin une semaine kaka. Bro, Kinshasa te manque, on te voit plus chez Premium. Tozeli na Premium, yaya. Zela te, zela. Na biso vérité akoya te. Zela, zela, président Herman Kasongo, omoni nga naza journaliste d'investigation, nalinga likambo eleka bongo te. Eloko oyo olobi oyo, nazomona yango suspect. Comment olobi mabe ebele te comme défi, opesi ka défi aya Kinshasa, ça veut dire quoi? Ça veut dire que déjà voyage wana, parce que il était dans la maison wana, tokosa yango, toboya yango te. Il était vraiment aimé chez papa Roy, azalaki maison, fils maison. Donc chose déjà kozala na bato oyo bapapa Roy na vie ya bagrâce, kozala bato oyo bamama Vivi Fondation, alors que kini ya facilité, le billet acheté et payé par Madjabou, et puis le logement gratos chez Vivi Fondation, apesa appartement wana ke mwana ya maison. Siko depuis que nga, parce que eza na liste osala Prince Bakali, ça fait combien de temps que soki te? C'est quoi la raison? C'est quoi la raison? Parce que lui, ezaka nakota avion semaine prochaine, ayo beta tomoni mpe na avion, aya avion. Premium ezozele na premium eyo okokala ye rate. Non mais ye aza na mokanda, aza patron wana, défi ya moke. Mais kasi ya défi facile, facile, facile. De défi opesi, akende kaka Kinshasa. Akende ka Kin, ake Kin ata une semaine, tomoni kaka na premium. Oh, défi yango pete boye, akokende na ye ata lobi ti. Aya problème ya te pendant ce temps, soki aya salama, asala live, ngai yeyo Herman aza place boye, ndenge atiaka monoko, ale biso mpe toye mpo tokoya. Défi yango eza makasi. Bakali bokanga eloko na tana ba tokoya eza suma muteo. Vous m'avez frappé pour Fally, on va pas frapper pour Fally, hein. Omoni bana nyonso fingi bana na salité, salité wana. Papa, quand tu vas venir là, faut bien bien nga na besoin ka omoni. Et puis défi yango moi bapeso ezalaka te, parce que on n'a jamais vu bisika moko bayebi biso yo oyebaka obeta bato. Défi eza simple, Kinshasa, parce que na poto tobanga badok. Ya Ferdi Koko abibaka ebu. Ah oui, toke. Ya Ferdi Koko. Kinshasa nde. Aza prêt. Kinshasa nde mboka bana bana. Bato bakokuta na Ferdi Koko abi nakobeta ye paso. Te, mais nga mpenza lokuta mabe, naza na ngai d'accord na défi oyo opesi wana, parce que soki bamakoki edozanga, tokobenga bafondation Mariana Nzonza, la Belge. Oh, Mariana Nzonza fondation, Mariana Nzonza fondation, Mariana Nzonza bakotia bamoyen mpo basoutenir voyage wana kende de défi yango. Nga mpe na leli yango mabe na mwa trop fort défi yango. Osalaki gigolo te, parce que ofinga biso ya gigolo mpo poza vrai gigolo. Ah bon? Et puis, oui, et puis défi mosusu. Nzela oza kende te, yoka. Oui, bakala sepeli. Nalingaka le yaka nano, ah. Yaka nano président, yaka président, yaka nano, yaka nano. Koke mbangu mbangu te président, te osola malende malende président. Likambo nini ozoloba makambo mbangu mbangu boye? Van président, oyo eza émission journaliste investigation ayambi yo na honore yo président. Président internet, président yoka, yoka pardon président, président zela, président yo mpenza président. Biso oyo tosambwa, biso oyo bakomisa biso bagigolo président, ovandi na era bokeba Kinshasa, bovandaki place moko, oyebi masolo ebele. Lisolo yango ya kigigolo, meka nani kobetela biso, azalaka mpe gigolo. Aza yango na bisi bino, il incarne bien le rôle. Tout ce que lui il accuse les autres, c'est ce que lui il fait. Tobandi non alcool, oui, moi je bois, bah, tout celui qui namela, mais lui il boit plus que moi. Et puis le pire avec lui, amelaka langwaka te, mais talangwaka malgré kolangwa ne aza na chance mo diable apesa ye, alangwi ma olobaka mama bien. Papa de chance diable apesa ye, donc ye alangwaka mais azocadre biso. Sikoyo toka na malchance, boso tolanga bakopa Herman na lango ye siko azala lango. Mais dernièrement na moya bakali opesaki attention mpo alango ye na live. Alelaki mpa bakali. Akoma na kalati. Bakali zongosala eloko wana. Zela, zala, zongisango. Tala bo wana. Zela, zela, zongisango, zela. Oyo na zela mokolo, oyo na mokolo alangwe. Yango oyo, yango oyo, zela, yango oyo. Zongosala plan wana. Te, nana mpasi, mpasi. Eloko wana esenga lata linete. Bakali zongisa eloko wana, bakali. Si je coupe le live, je me plairai. Ndabayele mythomane. Siko prince, yo ozalaka Herman moto akwiti, kasi biso to na malchance, eh? Ntango olangwe, soki oza na live, bato bakopanga ezala ma babenga prince kata live. Sikoyo aza na chance nini? Alangwe makasi ma toujours na ligne d'idée, abaki na ofinga kaka bakali, bakali, bakali. Après mosuku so kwiti ezwi, abosani bakali, amoni mille visa wana eza bakwiti bordure wana autoroute, ochange bani, azongi. La famille, nous sommes une famille. Allez sur YouTube, Herman Kassongo TV. Abonnez-vous sur notre compte. On est là, Dieu contrôle. Tout Mais se passe. Lisolo yango ya kozala nani gigolo, est ce que eza Ah, mpenza ya solo? Non, ça reste solo parce qu'ils sont remarqués. Tant que ça, la live n'a analyse. Lui, c'est lui qui explique la vie de gigolo. Au moment où il y a gigolo, il y a une explication pour l'année live. Au moment où il y a un moment où il y a faire un ndako à comment ça va ordre. Mais c'est ce que lui fait. C'est ce que lui fait. Parce qu'aujourd'hui, c'est où sa résidence. Avandaka na. Nous, qui ne sommes rien. Au Canada, j'ai eu près de 5 adresses. Na kini kutu ba palais ezali. Ah, nalobaka na poto kaka na poto place ya kenda masinya contrat de bail. Eh, camarade na ngai ye. Mabe koti. Mabe koti. Président, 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 napesa sango, napesa sango. Karine Mokonzi ndenge aza boye abeta 7 ans ya bolingo na era, mais Karine Mokonzi ye moko ayebi te asala 7 ans ya bolingo na era. Oh, na mariage. Oyo ye ayebisa leta. Nabi eh, boss mille visage eh, non président mais yo ondire oza na kini mokanda esili yo ti. Obi? Yo oza kaka na kini kuna kote mokanda esileli yo. Oui, kasi ayende siko mille visage alobi tozwa mwa appartement mona kota GB par rapport à ça biso. Eh, boss keba yo mpo oya okangama kuna lokola président Herman. Nabi eh? La baronne. Oh, Président. Libanda poto kuma lile bandi na olenga. 5h48. 5h. Nayebisi. Na ndenge ya Virginia. Alaka mwa bamalili ya moke oyo kutu ebetaki Henrietta ke classe te oyo soki 4e jour. Ah ouais. Voilà Virginia la baronne. Ah Virginia. Obi président. Te tala Virginia, mokanda ezalaki nango, yango na tu expliquer tu étais pas là, yo yebi kaka nake ka nde obengaka président, so obengaka président mpo na groupe Congo. Nakenda azongisa na groupe na nga. Et puis voilà. Et puis je me suis installé là-bas et puis voilà. Le mutu ayebima abi oyo babotoli doc, nalakisi doc na live abi, fana alakisa date d'expiration. Ah. Ouais, na place tokoma na date d'expiration vaut mieux amona nga mo mutu ngai yo. Na les États-Unis parce que ngai na ye lokola ye asengi olakisa date ya expiration ye mpe alakisa biso kaka salon na ye ndako na ye kaka. Merci. Eh, mère, mpo na ndako yoka, mpo na ndako ye aza makasi place ya kijigolo na ya répondre presse bakali. Eza na bandako ebele aza kotutela bino batolo. J'ai une maison en Belgique, j'ai une maison en France. Bandako ya bato ya basi. Oh. Oh. Bande eloko na président. J'ai une maison en France, j'ai une maison en Belgique, j'ai une maison en Suisse. Bandako ya bato ya basi. Eh, mais c'est qu'il y a plus que ma fille, c'est. Oh, sikoyo na minute soki opesi defi wana na bamapangu nde moko aza na bango akosenga likango moko tikela ndako ata pendant un mois. Mais et puis ye atambola na photo ne moko boye ya noir blanc ezanga couleur kasi atyango kaka likolo na mire. Eh! Aboma bino na motu bombaa na photo ya couleur te ya noir blanc yaya to na 2025 ti. Te ya couleur parce que babisaka na so babeka na atiki photo. Atiki photo kuna. Asali soko photocopie. So asi atyango kaka na mire aovanda kaka na kwana ata panda 3 ans live kaka na mire wana papa bongo yo osala live na ndako no tomona photo mokoni tomona ata mesa na yo ata kiti na kanape mokongo mpasi te na bakwa mire yango. Nayebisa. Ok, je viens de voir ça, là, Fondation Mariana Nzonza, je vis ton message là. Ouais, Fondation Mariana Nzonza, la Belge. Bonne chance à toi, la Belge, en tout cas, on est fiers de toi, Nzonza. La baronne Awa, président Herman Kassonga, sopeli biso que ba billet oyo akendaki Kinshasa ezalaki ya aller, ezalaki compte ya Majabu, retour ezalaki boss 1000 visa. Bah oui, ça 1000 visa. Ba si boss asi ayebisanga. La 1000 visa. Sikoyo eloko esalanga mpasi yo 1000 visa yo mo oza na live wana oyebi vérité ke moto osombelanga billet. Eh, oloba pe tofanda kimia. Olobaka te. Naloba président. Bino nde bosoutenaki mitomani na Karine Mokonzi ozomona. Omona biloko bango nde basoutenaki mitomani na otala live ah 1000 visa yo moto osombelanga ma billet. Peuple azosenga ndako, peuple azosenga ndako. Peuple azosenga nini? Ndako vandaka wapi? Bongo Longola boîte de lettres, tomona kombo no na boîte de lettres. Ye moko mpe billet oyo ye nango nazongela ngambo napesa ye billet oyo azongela. Boss, a pe na poto place oyo ovandaka batiaka kombo na boîte de lettres. Eh. Donc peuple aosenga kombo na boîte de lettres na ndako. Ndako. Kasi wana mpo bomi ye. Peuple ezosenga ndako. Eh. Te contrat de bail teke mosika. Contrat de bail te. Peuple aosenga nde kombo no na boîte de lettres place ovandaka. Moto aza na boîte de lettres eza Belgique. Oh, na poto soki bovanda deux personnes baotya bino mibale na boîte de lettres bakomona bino deux. Na barrage wana obomi ye. Surtout neti ye bongo moto ya mayele alingaka basi ya bambongo babombo bombo aloba mbamo nakutani mpe na bombo otya bombo na boîte de lettres donc nde elo peuple osenga. Et puis nayoki alobi na réseau sociaux awa nani akoki kovanda na miso ngai navandi na soki balobi bapesa Grâce Kutino de soki de nini apesa Grâce Kutino même des projets. Yaya, yo oa na 100 projet ya mboka banda na 2020 na oko na langage na ti tokomi 2025 ti lelo ata moko projet ozosalela te. Mais sango ovanda na Grâce Kutino soki na ndoto ye, soki physiquement ye, soki ya déjà passé deya bovanda biso toyeba te. Ayila kobomba o. Yelaka biso maboko esali. Damuta metezelaka Chimpaka yeyo. Ah, Chimpaka, laisse-moi dans la ville. Il y a Karim Mokonzi là. C'est la personne qui te maîtrise bien. Et puis, voilà, bino na bino, bozana art. Ah, Karim Mokonzi a l'art de parler et de maîtriser le public. Pareil avec toi. Mais Karim Mokonzi, s'il te plaît, il a demande à Osenga Bino. Mon frère là, il joue très bien. J'aurais besoin de lui au sein du groupe Congo. Je descends à Kinshasa. Frère, viens, on va travailler parce que tu incarnes bien le rôle. Au lieu de passer toute heure au Toka, à un moment donné, il faut pesa ye rôle oyo ya vie na vie normale ndenge akosaka bato. Donc na rôle wana mpe tie mpenza un bon escroc ajoue mpe arôle ya vie na ye. Nalobi yango, est-ce que Karine Mokonzi azalaki? Azalaki te. Voilà, merci Karine, on est d'accord. Karine alukele rôle. Lui, demande d'emploi. Non, je parle au CG. En fait, lui, il va rien donner. Parce que. Ye, président, tie rôle ata ya PDG. Sikoyo aokosa kaka na baprojet kaka nde. Persona papa Bundweri. Yawo bandolaka kaka oyo eza live na nga suka ya babêtise parce que naokota politique, mais lobi azongi nde lisusu. Donc ye nde makambo yango wana. Trop, c'est trop, vous m'amenez la merde parce que moi, il faut que je travaille pour le pays. Moi, j'ai des projets. Parce que là où moi, je suis assis, personne dans les réseaux sociaux peut se mettre. Parce que je suis l'influenceuse le plus influente de cette communauté. Quand moi, je parle, il n'y a pas de. Donc, laissez-moi. Laissez-moi dans vos bêtises. Je vais servir le pays. Là, je vais travailler pour le pays. De aza munderi de TikTok. Ye ake kosalela mboka, ake kotravaille na mpona mboka na théâtre. Yeah. Yo oza na baprojet ya mboka, yo komona oswala na TikTok wana na baprojet ya mboka na mutu ata yo. Mboka kuna banzela eza te, mboka ekufa, mais yo ovandi na 100 projet mobimba. Karine, il faut respecter moto aza na baforage. Oh. Vous savez quelle voiture moi je conduis, quel véhicule? Hein? Vous savez les marques de véhicules que je conduis? Il n'y a pas une influenceuse dans cette communauté de ce véhicule-là. Hein? Wana se ye moko alingi akosa bamakangu na ye, yoka ye moko. Nga nabotisaka basi oyo moi-même je peux prendre en charge. Je te donne mon argent. Mais so olandeli boye aya na seti bana nano amona te likolo ya posa lima te. Alobi. Yo basi na bana oyo yo ozwa en charge yo mona nde baninga bakenda mosala na ntongo, yo kutu fiche de paye omona yango kala depuis otika kokata matungulu na resto. So yo mbongo yango tolalaka tolamukaka nao na TikTok awa biso. Mais non, mais forage tina mbongo basala virement bancaire en fait. Forage. Et puis eloko ekamwisanga motu mombaka na mbongo ye nanu asala folie na poto te ya kaka. Est-ce que vous m'avez déjà vu à Kin? Moi, je fais la folie à Kin quand je pète de champagne. Moi, à Kin, quand je suis debout là, moi, je suis un Chris Bond encore. Mais on l'appelle encore, on l'appelle à Kinshasa, qui vient à Kinshasa. J'arrive, j'arrive, je filme, j'arrive. Yaya, yo oza Chris Bon, yo mpe osala folie na Kini, sala biso mpe nao na poto. Biso toza toa na mikanda te, moye tomona folie ya Kini eya te. Biso tosuka kote oyo, salela biso nao ya kote na biso ya basans papier, tomona nao folie yango. Hey! Abi déjà asali live ya testament, asaleli biso. Eh, oya, akoya. Abi na oya lisusu te. Eh, oya. Président Herman atie 1000 $, ayebisi nga 1000 visa, soki aye na gagné 1000 $ wana. Yaya akoya na ye aoya. Eh, bakali na bonne nouvelle, yaki aketi. Yaki ake déjà. Ake. Esengo zela zela, totiela ngo miziki. Yaki akei, yaki akei, yaki akei, yaki akei. Zela totiela ngo miziki. Yaki akei, yaki akei, mambe ebongi. Yaki, merci. Yaki okei, osali bien. Yaki, yaki okei, totiela ngo miziki. Yaki akei wana na miziki oyo na kotia. Yaki akei. Ah? Ake vacances ya mosala esili, faki obongama lendi ya badika. Bon, la famille, ah boye na mite biso. Pourquoi? Parce que bakali leki ya yaya atie musique mpona osepela retour ya ya Guy. Donc Karine alobiki ya ye abande korespecte kaka yaya lokola ya Guy akei, aotya date ka nde Fally Ipupa atie date mpona Stade de France. Karine mpe alobi aotia date, c'est-à-dire eza na video moko azokoloba na mafisi: "Sortez de chez moi." Ah, mama na ngai, mama na ngai, TikTok ezongi elengi. La famille, en tout cas bolande. Ah, bakali azotuta danse esengo. Pourquoi? Parce que ayebi ke hey, mami azongi, mami azongi. Karine alobi aoya mobimba. Hey, makambo ekosuka wapi yo, ekosuka wapi? La famille, en tout cas naotika biso sikoyo, eh, naokanga na ngai, naoloba su te. Comme ça bino moko bolanda, boyoka nde bamo baolobaka. Akei, Karine azofongola liziba ya masolo. Yaki akei, Kari. Eza illusoire. Akei, Nzambe, yaki. Akenda elobi. Yaki kende akenda na libela. babuku makasi yo no amoni ndenge avandaki awa. Mambo alobi na nga, nayoki ndenge amoni nga na change na mwa malamu, nakomi oyoka boye, apréféré akende mpo naza adulte, ndenge nazwi nanga décision koyokela famille na osala esi babêtises te na réseaux sociaux. Nde akei na ye. Abiki oyoki. Aya, abi ye moko bata oyo avandi, amoni ke naza adulte, amoni ke banda apekisanga balive, banda apekisanga, amoni ke nasala ape te. Lokola na respecte ye, na honore ye, naokeli maloba na ye, akei. Me atiki nga étant que adulte, nga moko kaka na se respecte na mambo atika kosala na nsima. So adulte ozwi décision après départ ayaki. Bon, nga mpe kochange ndeko ye mwa mpasi te. Décision eza nini? Adulte, tosepela, ozosongela biso. Te, nazongi eh. Adulte azwi décision. Eh, kozonga makasi Net ezongi elengi. Bato bakundaki nga papa Matu Samuel so abengi nga, aloba eloo te, soki oyambi telefone kaka yo nde mpole na nga, eko natielaka motema na kaka papa, nakosala promotion papa ngai, papa naa na baproblème papa. Namoni otiaki na statut. Natiaki papa Matu Samuel mpo banda apianga mbongo yaya oyo naokende combien, ata une semaine te, soki nasala promo te. Concert ya le 11 awa, lelo deya le 2, donc dans une semaine. Yaki azalaki wana, ye na amomona yaki te, yaki azalaki wana. Yaki alaye kaka abonné na nga, chance kuta s'abonné na compte na nga na mosusu etina ndo matamata ba live na oyo ye ando omona te, po ayebisanga, alakisanga TikTok, nalakisa ye deuxième TikTok, ye siko akontrola nga kuna, nzoka nga akomata na otambwa TikTok mobimba. So atuni nga kaka, namoni batie yo voix na oyo eloba na bi eh ya kala. AI wana, AI. Mwasi wana, bavideo ya kala, bato wana bazongisa azongisa yango, nayebaka te balukaka nini na vie na nga. Mais so ndenge ozozonga boye wana, ozongelaka promotion ya frère Matu Samuel, après obeti masolo lelo, seke oyo nyonso balobaki lobaki na nsima no oloba te, eh? Mpo ya nini te? Nga nga na mutu ya repêchage, tu fais na bandela examen. Bakali. Okoloba nyonso. Bakali. Karine atia yango mpe na kati ya frigo na kati ya congélateur ezwi mpela malili. Encore plus pire Bakali. Nga mpe bakosa mpe bino ah ke o nalingi na nga te atika nkombo na nga na bavideo nde mpe na ndo obengane na ndako ezali donc namoni kaka na balance na balance bavideo kaka ya sort de chez moi bima bima nalingi te na bikende. Karine wana fotisa ngo lelo eh. Eh, mpo nasomba deya bapop nga kuna misomela deya bapopcorn mpo balive ya Karine na notala wana bapopcorn mpo eza épisode par épisode akoexplike biso makamaka. Makambo nyonso bakoselaki ngai. Akitaki décision aloba nyonso. Likambo epolaka te. En tout cas. Te yaki anovanda azali pa Karine mpo Karine alekaka so balive te. Banana de mon cœur, banana. Ezongi na biso Karine ayaka épisode nyonso tu. Na rediffusion. Na rediffusion nyonso tu président yaki akei. Yaki akei. Yaki akei. Yagi, merci, merci vraiment. Tosepeli na liberté opesi biso Yagi. En tout cas, kosala biso su boye te. TikTok ekufaki. Le modo ya Bakali, s'il vous plaît, bon, muter fantôme nangamo par erreur, le modo. Comment on est divers, bon de muter, s'il vous plaît. Comment on est nani? Divers, divers. Mwana wana soki gusi wana bo bloquer te poil. Divers, comment on est divers? Batie na sourdine, batie ka na sourdine mazala. Président Yaki Yaki. Alors, moto. Yaki Yaki, ya mona apesi rapport Yaki Yaki na minute oyo. Karine fa bandela ba rediffusion ma plus bakoselaki ye mpe Karine aza na video moko fo atia yango lelo. Ah bon? Aloba sors de chez moi. Ah bon? Yango nde ekata makambo te. Wana video oyo banda obengana mutu. Na bakamera na ndako na ndenge ya libanda. Wana mamba somo nde boye. Ya sort de chez moi. De chez moi wana ngo. Si na sort de chez moi. Na mpe na oyo naopia mbongo ya transport 80 euros pour les transports. Naki ondokana matiala makasi boye. Non, oyo wana naopia 80 euros, nazwi 80 euros natie likolo ya kiti, tozoswana na mutu ere alingi abima, nayebisi ye zwa mbongo natielaki yo na kiti, so naa na video moko aloba te deya nazwaki. Oh, ozwa nde nini? Nani ayebisaki yo keza yo? Azwaki ya kobata ba. Donc, c'est-à-dire ayibaki, ayeba ete keza ye amiyibeli déjà. Karine, bandela eloko wana, c'est fort, bandela eloko wana. Nabi na mpe na video oyo natie 80 euros likolo ya kiti, tozoswana na motu heure nayebisi ye bima, namoni yango bima, nayebisi ye ezwa 80 euros na transport oyo deya nazwaki na bi nani ayebisaki yo eza yo, donc oyibaki, donc yo oyibaki, oyebi te ke natieli yo mpo ozwi sans permission, sans otuna, donc tio banda obima okeno nango. En tout cas. Mais ayibaki, oui, ezaki boye. Donc ayibi yanga 80 euros, nzoka ezalaki na oyo ya ye. Natielaki ye wana mpo afuta ya taxi, ye ayebi te, yaka ntina bosani. Mais ye ayibi yango. Après nayebisa ye kende kozwa oyo deya nazwaki te, deja ozwaki te, loba deya nayibaki. En tout cas, toala masolo ya kitoko ya kozela. Obanda jour nini o? Yaki yaki asali biso mabe. Karine Mokonzi, tia data ya live. Tia data ya live. Jour nini? Na tia date. Tia date. Tia date. Avant nakita a na otala na otya date. Tia date Karine. Yaki abomba ye matière makasi boye. Ah, nayebi balive ezomanke nga, nakomaka kotala balive ya bato komatamata posa. Te, yaki asali bien nde akei.